Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bokozala surpris, bokozala surpris. Mais bafai na yo na bamoure oyo balingaka makambo na bino bayebaki ozala absent samedi, dimanche na Adidas Arena. Toi, bagladiateur, tokutana biso le 20, le 21 na Adidas Arena, point barre. Yoka, nakende, nakende te, nalingaka Ferre Gola. Très bien. Mpe ntango napusana pembe na Papa Hervé, Adidas Arena ezalaka te. Bien dit. Ntango nasalaka promotion ya Ferre Gola ya Stade des Martyrs, Adidas Arena ezalaka te. Lokola eye baconcert esili te, bongo soki omemanga te na Moscou plus tard, soki États-Unis moko mpe ezoyanga na kozala, soki Brésil moko ezangi na kozala. Chacun son tour sur le chauffeur. Ne précipite pas. Faire un local à la succès, mais pour aller dans le lobby sur mon kili fife. Bato tout, c'est-à-dire que elamba ya Ferre ekangi baactualité ebele eza na Kisasa. Moye na koloba biso biso naloba elobaka alobelaki ngai, alobela gauche, droite, mokili ebaki Ferre Gola c'est le meilleur. Aza pour l'instant ye moko na Congo oyo okangi réseaux sociaux. Olamuka na ntongo, Ferre Gola. Olamuki boye, Ferre Gola. Okende boye, Ferre Gola. Elamba ya pamba oyo oyo balataka elobi so mokili. To comprendre ke Ferre azali na puissance. Tobandenge na Adidas oyo aloba na ye te, alataka elamba koyebisa ngai elamba Ferre alati faazolanga sous contrat. Ferre Gola so abeti taka 3 featuring to 2 featuring na bamission oyo mokili emona badanse, fallait otema su te. Nayebi so okanga ngo lelo die matin parler, parce que sur plan international tomonaka esenge eza bafeaturing ya Fifi po bafeaturing. Nde balobelaka. Selon bolobelaka musique ebeba. Ntango basera bajazz, baseri bato baosala baanalyse, baocritiquer bamusicien nyonso bolamu na mabe. Ntango bozwa kaka kifanatisme, bamombaya babebi, bato babebisi baanalyse ya bamombaya. Botika nkombo ya Ferre Gola bino. On s'adresser na Chantal. Na Chantal et les autres. Très bien. Ezosopa bino, bobomeli Fally actualité. Oui, c'est bon, bolobangaka Fally, il est international na moto aboya yango te, parce que partout bayokaka Fally. Mais ce que na communauté na biso, omoi soko ndako no eboyi yo, ata oki wapi, bamonoka eloko te. Na mwa mpe na ne oyo moto nini oyo peut-être tokocompare na Ferre Gola? Obi? Moto nini oyo tokocompare na Ferre Gola na ne oyo? Je sais pas. Aza na moment oyo azosepelisa bato, c'est pas choquant, eza toloba vérité mpo na ministère ya Congo. Comment Ferre Gola soki amoni Leketchou ayokaka babien moko boye, ezalaka nini? Ah, Nzambe na ngai, omoni na vie, Nzambe ayeba kotusa bato na bato na bango. Nga Ferre Gola tozwaka peut-être temps ovanda boye te. Ah bon? Toseka ya Fifi mpo aza na star, okutana misi na loyenge loyenge boye te. Mais ntango amonaka nga, mambo asala nga na comprendre ke ça sent la mort. C'est-à-dire ke moto akomona yo te, moto akokutana na yo te, mais ntango omonana na ye, makambo moko azosala elo, c'est-à-dire ke amour ezali, c'est vrai, c'est vrai sens d'amour. Ferre so obokanga oseka. Mpo elamba nde kotekama lisusu, nayebi te. Omoi se congolais tokangaka bino po alati elamba, asomba elamba na ye modèle oyo alingi asomba. Mais soki okina elamba ya maison, bakosalisa ye, bakokanga sikoyo chinois mpa kobetisa yango ya mabe. C'est ça la force d'un artiste. Bakolata, c'est ça la force d'un D'un artiste. D'un artiste. C'est-à-dire que mama azosala, c'est du wow, c'est du wow, c'est du wow, c'est du wow, parce que ça c'est un mystérieux. Aza moto moko aza likolo makasi, elamba ya pamba. Très bien. O lelo ezali ndeko nde bakufaka na mois d'avril, yango makambo ezotelema bongo. Ah, mais seke bokosi. Avant déjà Guy akufa, Ferre Gola ya komoni komona kolobama déjà liwa. Moi élévation ya moto elobamaka ata baomona makambo ezoya pa ye baoloba kanga oni na ndeko nono avandi boye. Ngai naza journaliste ya Ferre te, naza porte-parole ya Ferre te, mais naza fan ya Ferre Gola. Moto aza na choix na ye ya Fifi oyo akosala na mosala na na ye. Bato mosusu babi omolese bamusicien mosusu par rapport à Jamais. Aza mission olese te. Héritier ave na nga, Ferre a papa na nga, naloba yango se naza moto nakolese te. Na miso baso likambo elinga na deux mission peut-être bakoya intervenir. Pour l'instant, na minute oyo, c'est Ferre, Héritier Watanabe. Fally abeti na Braza nga, nayebi ke Fally te bafleur moko boye na mitu boye, mais ezali eloko moko elobama bien. Fally abiki adona beja film, adona beja film, abiki film banovilo fait que Ken, il était là à côté de Fally, na Manike, Na Mbuta Likasu, analyse. Arrêtez un peu. Mabe na bango na fanatisme mabe, babebisi mizeki. Yebisanga akwa bona mito toyebi actualité Fally te, eza nini? Abonnez-vous. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Vous êtes belés partout dans le monde. Il y a l'émission na biso Mozindo à travers notre chaîne Congo Liziba Télévision. Owapi, topesa bino vraiment ba actualité nyonso na kati ya chaîne na biso, surtout na émission na biso to tout o c'est que les gens disent tout bas, votre humble serviteur Diego les Mignons là toujours on a pour nous servir bino. Merci na Jonathan Daro de la caméra, image kitoko. Merci na bino nyonso bolinga nga, surtout bopesa vraiment émission na biso force wana. Monico Kafis depuis Allemagne, bambote ebele. Pourquoi pas Gas Basaoula, bambote ebele sikoza. Merci na Jackie de Colonne, Capote Mère, trois fois boss depuis Colonne wana kati ya Allemagne. Merci na Marshall Souvé de cette Congolaise na restaurant na kati ya Dallas wana États-Unis. Marshall Souvé yesa, bambote ebele esikoza. Jour J 4, mesdames et messieurs, fidèles internautes, toza na mois avril, mois oyo vraiment eza vraiment basé sur l'actualité musicale dominée par l'artiste Ferre Gola, oyo wapi a livré vraiment des concerts na des jours différents na kati ya France wana, na Adidas Arena, oyo eza le 20 et le 21 avril 2024. Vraiment kosolola makambo yango parce que makambo eza ebele kosolola. Est ce que bavisa ebimi 80, banungunungu ezobima? Est ce que Ferre Gola kati bato, est ce que bato ebele bazwi bavisa te? Est ce que ye bazwi visa? Parce que aza vraiment moto aza vraiment le plus attendu na kati ya France wana. Leke Chupanda, ye aza na kati ya droite na nga. Tokosolola nde makambo nyonso: est ce que azwi visa? Est ce que Ferre akati? Est ce que bakati ye? Est ce que akokende? Tokoyeba wana na kati ya émission oyo. Et puis on va parler na événement oyo ezalaki na kati ya Akwa wana. Vraiment makambo ezalaki ebele. Baamoureux ya bonne musique vraiment basavouraki mpenza Ferre Gola, oyo ezalaki concert ya au revoir. Tokosolola na kati ya émission. Soki Jonathan Dario aza même langage nanga, afongolelanga vraiment plateau. Bonjour, bienvenue de Ketchup. Ouais, bonjour Diego le Mignon, bonjour na baye nyonso bolinga Kevin Panda le Ketchup, rêve na bino. Merci à tout batalaka biso na Congo Liziba TV, balingaka makambo na biso. Sans oublier lelo anniversaire à maman, maman. Maman Nathalie Fikipo. Motema papa Paul Fikipo, ba joyeux anniversaire na yo. Botama elamu. Wana maman lelo pe na osali mwa surprise, kosupli mwa gâteau, ayebi mpe mais surprise mpe nalobi. Lobi déjà. Problème. Vraiment. Mama Nathalie Fikipo, motema papa Paul Fikipo, napesi bambote ebele parce que eloko toza na agence moko babengwa na nkombo ya FBT. Très bien. FBT ezali esika ya kotindaka mbongo, bakoli, makambo nyonso. Na français abe yango transfert. Transfert d'argent. Envoi. Envoi. Retrait nyonso. C'est-à-dire que grâce à FBT misala nde. Anniversaire ya mama Nathalie Fikipo, oyo aza mama oyo vraiment omoni FBT eza agence oyo eza ya monene ya kati ya mboka oyo. FBT misala nde, vraiment merci mpenza wana agence na ngai. Voilà, merci encore une fois et joyeux anniversaire à maman Nathalie Fikipo. Vraiment, on va parler de l'actualité, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Et que Chupanda, jour J 4, Adidas Arena, les 20 et les 21. Jour J moins 4 nde olobi, Adidas Arena ya papa Hervé Ferre Gola, Jésus Nuance, meilleur chanteur, meilleur chanteur d'Afrique, meilleure voix d'Afrique, meilleur Depuis que tu as fait le meilleur chanteur d'Afrique, c'est que le leader basé belé partout en Afrique. Mais aza meilleur, c'est pas une meilleur na Congo, tout le monde en Afrique, pour Afrique bokende wana ti loin. Sinon na Congo, ça c'est chez bamusicien ya Congo minene, babon babon chanteur otia. Ferre Gola, il chante très bien. Très bien. Aimitaka bavoix ya bato ebele, ke bato ebele baimitaka bavoix na ye, koimite voix na ye te. C'est un bon chanteur, c'est ya moto aza kofélicité neti nga navandi boye. So naza koteya deli, na osala deli, so koteya nasala charisme, na osala charisme, naza phénoménal. C'est ça. L'artiste Ferre Gola nde oyebi kaka aza meilleur pere na kati ya mboka na biso. Mais ntango lelo bato balobaka na Ferre Gola abangaka makambo, Ferre Gola akoka kobanda date te, ifa azela batiela ye, après aye nde bakomobenga ye lelo biki rouge aka kocorriger. Est ce que eloko esalaka Ferre Gola eza kobanga to eza ke mwa silence na ye, bato ebele bamonaka ye yuma? Kobanga na vie deya, so obanga eloko, ata batieli yo, okoka te, mpe eloko yango eza na ampleur te. C'est ça ya réel na vie oyo esangaki. David ayelinga, David Milulu ayelinga leke cu olata kecu na bino, olata nanga te to na force olata yango. So ebiki na olata te, ata nalati na olata ngo na motema mabe, mais to na ndimi olata yango, c'est-à-dire que seke epesameli nga, esengeli nga nalata yango. C'est-à-dire que Ferre Gola azali likambo ya kobanga ezalaka wana te. Ezali nango moto aza na ndenge nasalaka makambo na ye. Aza moto abanga eloko, asala nde likambo na distraction, olobaka na français. Aza na makambo na ye na ndenge na ye, nde amemelaka makambo na ye. Nayebi ye parce que na nga asalaka baanalyse, nasalaka baanalyse na makambo bamise tu nyonso ya Congo, mais pas Ferre Gola. Soki nazalaka fan na ye, soki kozala fan na motu na exagéra mwa koloba ya maloba kitoko mingi mpo na ye. C'est-à-dire que Ferre Gola aza motu oyo Akobanga eloko te. Soki abangaka eloko, ata otieli ye date, akondima yango te. Ata opesi eloko, aboya yango. Mais soki andimisi, azalaka na mposa asala eloko. Actualité ebele concernant yo moko et puis concernant bamusicien na biso. Toyo d'abord epa Ferre Gola, Jésus de Nuance, oyo wapi samedi dernier alivrai concert na Aqua. To analyse yango nanu, parce qu'il y avait des gens balobi makambo ebele par rapport à concert wana. Babeza concert au revoir, mais fallait Ferre Gola luka ata terrain moko boya monene, parce que bafani baza ebele. Nde alobaka ye baza aimé surtout na kati ya mboka na biso. Et puis likambo prix 5000 francs, comment jugeaki yango? Ouais, ya liboso d'abord nakoloba boye. D'abord question na yo eza mpe bien, mais eza mpe mwa genre genre par rapport ya nini na bato ere otunanga. Bato baoseka o mbala moko, baoseka na bato baocritiquer mpona l'artiste Ferre Gola. Eloko babengi concert d'au revoir, au revoir eza eloko moko ye moto alesi musique te, mais musique elesi ye na sens ndenge nini? Eza cope eyeli ye, il faut abeta. Tant que azalaki nini na concentration moko ya makambo na ye oyo osala mpe, azalaki mpe na temps osala concert de revoir te. Mais ntango eloko production moko eye nde basigne budget na ye, makambo nini esengi ke asala yango, pourquoi pas yango abeti yango. Ntango ba revoir, bato ebele fo baya, parce que Ferre awumela mwa na tournée. Bongo etondaki te, etondaki. Parce que eza mokie. Yoyebi akoya na mokie oyi, combien de personnes basali basoirée, babiloko esimbaka te, batondisaka te. Très bien. Pourquoi mpe bopona endroit na esika? Eza esika, eza concert de revoir bien fifi. Bisika moto nyonso aza na mposa ase produit na moto tout aza na mposa, moto nyonso aya, moto nyonso ake Paris te, moto nyonso akendaka bisika badelix ato bakendaka te. Bisika baakwa wana ese mpe ya moke te. Bahomme d'affaires, bato malonga bayaka na akwa wana. Parce que ntango Ferre abeti yango, yana na système, yana na Kingabwa, yo na Kingabwa, combien de personnes baluka to apusana ta baya esika Ferre arépétaka, bamonaka ye te. Mais ntango batie 5, une fois atie 10 dollars, atie 5 dollars, ebi 10 dollars wana na bandoko ya bato, combien de fois baluka balela yango, ata soso na loso to cuisse na nini to matemi to pondu na loso. Mais ntango bafuti mbona, bayotala Ferre mpe balingaka moto na bango. Bomemisaka bisika te. Kongo elingi kosala makambo lokola bandenge nango. Ferre azwaki contrat na ye, aza musicien, aosala makambo oyo esengi asala. Rien à voir abeti esika mabe, non non, aza concentré na makambo oyo fo asala. C'est pour éclaircir l'opinion, ezaki contrat nde moto echaki Ferre Gola abeta na Abeta wana eza contrat na ye. Ntango aye abeti, asala makambo na ye, rien à voir esika, endroit, non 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 non. Tolobela no makambo ya barena mpona Ferre Gola, non makambo oyo bokolobela oyo ya babiloko ezoloba na Kisasa. Ah non, c'est pas ça. Non, pour tokóma biso na Arena, parce que jour moins 4. Mais d'abord parlons de l'événement vite fait pour tokóma biso na Arena, par rapport ya biyema Ferre Gola et puis par rapport ya nde tolobaka dynastie ya Ferre Gola ebetaka te nde bato balobaka. Mais koyemona communion wana oyo ya Ferre Gola na public, tomoni mpe mpo ozalaki wana ozoyemba. D'abord, est ce que osatandaki mpe concert ane ozala na engouement wana? Si, nga nasatandaki mpo nayebi déjà capacité ya Ferre Gola, nayebi déjà niveau ya Ferre Gola oyo azali, nayebi déjà qu'est-ce qui est Ferre Gola, qui est Ferre Gola, nayebi déjà Ferre Gola oyo azali. Ça veut dire que Ferre Gola ko kosala mambo osala oyo eza sika mpa na ye te, eza eloko mo eza kala mpa na ye. Ferre Gola, Jésus de Nuance, aza moto oyo aosepesa bato makasi na miziki. Bato baka oyo Ferre Gola miziki ebetaka te, bakosi wana. Baza wana eza bato Album eyobeta te, surtout deuxième volume nde bazoloba. Papa, seconde chance batie, bato baoganga nasengi yo olimbisanga. Ah, botika kosala baaventure bongo ko totya longo na kifanatisme ye nde tosala analyse sikoyo étant que chroniqueur aosala makambo sikoyo. Ferre Gola, Jésus de Nuance, oke na Akwa, azali na liste nde na mémoire oyo peut-être aproposaki abeta oyo, abeta oyo, mais public ebouleverse ye. Awabeta miziki na ndenge mosu oyo esengeli abeta, awabeta, awatya makambo na ndenge na ye. Sikoyo oyebisangaki kotana eza mabe to eza malamu? Papa, baosengi banzembo visa, seconde chance, nzembo ya fi alinga ya François Anglo, Wait and See, baosenga biloko ebele. Aotyaka micro Ferre na bamusicien ya Gola na biso, mwana mboka, mwana nani, mwana Congo, bato bailu bailu basu baningisaki mokolo wana. Aza musicien oyo akosopela bafleur ebele, aza musicien fo tobetela maboko, aza musicien afélicité Ferre Gola osala oyo esepesa bato ebele na kati ya Kisasa oyo. Aza musicien tokosakana na ye te, alobaka te, silence eza kwa président Kabila honoré azala na Congo oyo. C'est-à-dire que mambo aosala, aoloba na ye te, me makambo ekeka wa wana. Tosala no analyse, tosala noki analyse nani. C'est-à-dire que yebisanga na mwa mpe na ne oyo moto nini oyo peut-être tokocompare na Ferre Gola, moto nini oyo tokocompare na Ferre Gola na ne oyo, je sais pas. Aza na moment oyo azosepelisa bato, c'est pas choquant. Eza toloba vérité mpo na mission ya Congo. Aza mission, bobenga ye local, bozobenga ye local, bozobenga ye mission moko aza ne asala mambo eza na sens te, ya ntina te. Mais sens te, ya ntina te. Mais olali moki na ntongo, Ferre Gola. Olali na butu, Ferre Gola. Oki olingi olala boye, Ferre Gola. Ngosala nga mponga asambela chaque minute, nabanda prière nanga butu boye, ofungola YouTube, oluka nzembo ya Nzambe boye, Ferre Gola. Biso quoi ça, Jésus? Actualité. Akangi na YouTube nyonso. Otangi ye te, otale te. Ah bon? Soki otangi ye te, chrétien te, otalema te. Totetanga kaka komba Ferre Gola poza na actualité. Arrêté ya kolinga kodimina bamission na biso ya Congo, c'est pas bien. C'est un artiste à féliciter. Aza mission oyo azosepesa pour l'instant, mpona moment oyo. Soki mabe mpe ezalaki to likambo ezalaki, peut-être tonge toloba, parce que nga nalobaka vérité. Ntango likambo eza moment ya Ferre Gola, pourquoi pas tobetele maboko? Il faut Congolais, il faut Afrique comprendre que toza na Ferre Gola moko boye oyo faut tosoutenir ye, totika ye te, tozala na ye. Eza bongo na sens wana. Voilà, na sens wana tomonaki communion ya Ferre Gola na Leketchou mingimingi na baévénement ezalaka bongo. Mais bato neti sere nanga moko, Jacques de Colonne, ngabi comment Ferre Gola soki amoni Leketchou ayokaka babien moko boye, ezalaka nini? Nzambe na ngai, omoni na vie, Nzambe ayeba kotusa na bato na bango. Nga Ferre Gola tozwaka peut-être te, ovanda boye te, toseka ya fifi mpo aza na star, okutana misi na loyenge loyenge boye te. Mais ntango amonaka nga, mambo asala nga na comprendre que ça sent la mort. C'est-à-dire que moto akomona yo te, moto akokutana na yo te, mais ntango omonana na ye, makambo moko azosala elo, c'est-à-dire que amour ezali, c'est vrai, c'est vrai sens d'amour. Ferre so obokanga oseka, yango etroublaka nga motu. Soki basi koFerre série ya kala, banzembo bazobokabokabaka bato, mais seki déjà nga mpe nakufa mpo naza moto baémotion heure nyonso, crise eyaka nga heure nyonso. Comme yo, nga na Ferre ya comprendre que Leketchou aza vrai. Ngai naza journaliste ya Ferre te, naza porte parole ya Ferre te, mais naza fan ya Ferre Gola. Moto aza na choix na ye ya fifi oyo akosala na mosala na ye. Bato mosusu babi omolese bamusicien mosusu. Jamais aza musicien olese te. Héritier ave na nga, Ferre papa na nga, naloba yango se naza moto nakolese te. Na miso baso likambo elinga na na deux musiciens peut-être bakoya intervenir pour l'instant na minute oyo, c'est Ferre, Héritier Watanabe. Ou alors les autres? Les autres mpe bainnocent bakoya, innocent mpe yango moko moko motu ekomi oyeba esu te nde osama innocent koya gezo ya naza bato ebele. Mais pour l'instant, soki likambo ye ezongi eke, c'est-à-dire que Ferre Gola, Jésus de nuance, Papa Hervé, communion wana eleki makasi. Concert nyonso soki nazali wana, papa Jésus de nuance, Ferre Gola, c'est-à-dire que motongo oboko bongo, ça sent l'amour. Wana abaki que Ferre papa na ngai, Héritier aza yaya na ngai. C'est-à-dire que bato baluka batya baconfusion moko te, baolinga batya baconfusion wana. Non, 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 Ferre mpenza ntango mise yebana, ntango so alingi yo, ntango omona yo esala bien, parce que ngai libanga nyonso Ferre abokaka ngai eleka inaperçu te. Esalama bachallenge, elobamaka na réseaux sociaux, ebougeaka. Ah, nasengi olimbisanga. Tokende te. Ozonga. Nyonso oyo Ferre Gola mosala otikala lelo ekanga actualité lelo, ekomisa bato. Ferre moko azoloba te, alati elamba, elamba ekomi na bapage, bango critiquer Ferre, elamba oyo eza basi moto balata yango. Omilobela nini? Nga mpenza il faut baloba kaka mpo eza Ferre Gola. Yo kaka olati elamba, bati baokipe yo, baokipe yo te. Soit disant olobi elamba eza modèle, eza style, déjà baolakisa wana déjà na baréseaux sociaux. Eza elamba mwasi akolata, mobali akolata, ya mixte. Très bien. C'est-à-dire que eloko moko te na koluka na se défendre na elamba. Mais elamba ya pamba, Ferre alocal ana succès te, mais po ani elamba na elobi so mokili ya fife bato tout. C'est-à-dire que elamba ya Ferre ekangi baactualité ebele. Eza na Kisasa moyen na koloba biso biso naloba elobaka alobelaki ngai, alobela gauche droite, mokili ebaki Ferre Gola c'est le meilleur. Aza pour l'instant ye moko na Congo oyo okangi réseaux sociaux. Olamuka na ntongo, Ferre Gola. Olamuki boye, Ferre Gola. Okende boye, Ferre Gola. Elamba ya pamba oyo balataka elobi so mokili. To comprendre que Ferre azali na puissance. Tobandenge na Adidas oyo aloba na ye te, alataka elamba koyebisanga elamba Ferre alati faazolanga sous contrat mpo elamba nde kotekama lisusu. Nayebi te, au moins congolais tokangaka bino po Ferre alati elamba, asombi elamba na ye modèle oyo alingi asomba. Mais soki okina elamba ma maison, bakosalisa ye, bakokanga sikoyo chinois mpa kobetisa yango ya mabe. C'est ça la force d'un artiste. Bakolata, c'est ça la force d'un artiste. D'un artiste. C'est-à-dire que mama azosala, c'est du wow, c'est du wow, c'est du wow, c'est du wow, parce que ça c'est un mystérieux. Aza moto moko aza likolo makasi, elamba ya pamba. Très bien. Elobisi mokili, ekangi actualité pendant ce koka elamba Ferre alataki boye kuna mpe bake na bato babi na Chine, bandi kotambusa mochinois bino azo kosala eloko te. C'est très grave. Bake nango na Japon, batambusa bacongolais, basape batika toloba bazanu bazobenga na bachinois bango okosala eloko abi non, c'est un Ferre. C'est-à-dire que je sais pas, Ferre Gola aza meilleur, nayebi te. Narivaka jour mosusu boye, tovandi no, toomela champagne na ye nanu, nayebi olala te, okolala te, soki ya libanga kolalaka te, tovandi champagne te. C'est mon papa, j'aime trop, j'aime, je l'aime. Voilà, c'est ton papa, tu l'aimes trop. Chemise na ye eleki na badisque ebele, chemise na ye eleki na baalbum ebele, chemise na ye eleki na makambo ebele esema na Kisasa. Pour l'instant, chemise ya Ferre Gola, j'ai des nuances. Voilà, merci mesdames et messieurs, fidèles internautes, Coca Fils, Bambo Tebele, Suko. Coca Fils, on a nani Coca Fils, on le croit Fivette nani. Na ko na Jonathan. Fivette mutu na ye. Papa ma poila. Voilà. Voilà, bon c'est là vraiment Coca Fils akabaka. Akabaka. Asunga nga ko Coca Fils. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs, fidèles internautes. On est là pour vous pour travailler. Omoni Ferre Gola tobetelaki maboko. Namoni bato baosala baanalyse, baocritiquer, baoloba o lelo ezali ndeko nde bakufaka na mois d'avril, yango makambo ezotelema bongo. Ah, mais seke bokosi. Avant déjà Guy akufa, Ferre Gola ya komoni komaya kolobama déjà liwa. Moi, élévation ya moto elobamaka ata baomona makambo ezoya pa ye, baoloba kanga oni na ndeko nono avandi boye, eya na ndeko mwana bango bafai balobaka te, mais naoloba mpo ekomela bango bayoka. Ya na ndeko moko ya famille akoma kotonga ngai yakoma boye, tala nde aza boye, akoma oloba makambo oyo toza yango te. Navanda na nga lopango, bavoisin nanga bayebi, batonton bayebi mbau mpe mona kosenga mwasi 220 $. Siko moto yango azozwa ya kisi, aza na koma na kisi, siko akoya mbau ndeni akritikanga eloko moko oyo nakoloba te, mpo soki alobi famille epanzana na etalinga to mpe mataka nga déjà mutu. Déjà ntango baoloba mabe na yo, c'est que baomatisa yo nde lisusu. Baomatisa su Ferre Gola. C'est-à-dire que je pense pas soki Nzambe asalaka tozala 100 na vie, tokufaka kaka, baréalité eyaka kaka. Kizengi oyo ya fi oyo ya mama wa mokolo Chantal Bomolo. Chantal Bongolo. Bomolo oyo nazokamwa, bo excuse nga na terme mpo aza mama, mais mama ko se comporter bongo te. Soit disant bolobelaka Fally Ipupa du Cap la Merveille, zela ndeti nga leke tuna aza boye, tandis que na porte parole ya musicien, na okipi mo bato misusu te. Nga nakipama bamusicien parce que naza na nga porte parole ya musicien te, nazalaka nde fan ya musicien. Parce que bino boza bato bolobelaka Fally soit disant, pourquoi bozosokipe makambo ya bamusicien mosusu, kolobela makambo ya Ferre? Oteke bino boza bato bosali mpe Ferre marketing makasi na makambo ya Ferre Gola. Banda baanalyste nyonso basalobelaka Fally, bapesa pouvoir epa Fally, pouvoir apa Fally eza su te. Bomi kolobela Ferre, boyebi na communauté na biso, même na monde, ntango ocritiquer moto, ozokomisa ye nde grand. Mokili ekritikaka Karine Mokozi, bayebaka te, mais bazofulaka nde ye. Okobeke Karine so balingaka ye te, mais ayebanaka te, baofinga ye mwana oyo te, mais boolakisa ye, baosepela na ye. Oyebisanga lelo Fally abeti na Braza, nde nayebi ke Fally te bafleur moko boye na mitu boye, mais ezalaki eloko moko elobama bien. Fally abiki adona beja film, adona beja film, abiki film banovilo feke Ken, il était là à côté de Fally, na Manike, ba, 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 arrêtez un peu. Mabe nango bayaki na fanatisme mabe, babebisi mizeki. Yebisanga akwa bona mito toyebi actualité Fally te eza nini? Je sais pas, nga na oloba parce que aza nanga porte parole ya moto te. Non, actualité ya Fally na minute oyo eza wapi? Jonathan, yebisa biso. Chantal faki mpe mama Fally olie mama Ferre. Oh. Actualité eza te, basili badoki. Basali. Basili badoki, basilisi artiste ben artiste abeti na Brazil eyebani te. Soit disant mpe jour wana abetaka concert, moi jour Ferre abetaka toyebi yango te. Oloba mambo ya Ferre Gola, lobi noko efala abetaki boye, efala te kitoko, concert ya VIP kitoko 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 kitoko. Ah, olobi te yango mpe. Nazoyesa bandeko na nga bagaz fabulous, boke po te bouge te, pani bwana presse ya makasi te pembeni na bino. Yo omoni kaka nake po to na bouge yango mpe nayesa innocent mpe kaka eloko asalaki bo oke po te ningani te. Mpa nini boza na bato te oyo baza pembeni oyo ya makasi? Baza te. Il faut ozala na basoda na bato ya marketing bakolobelaka bino makasi, eza important. Babiso to bama nécessaire nakomi poto te, mais komi nange eloko madaki elekecu aza to aza te, c'est ça. Eza lumière, eza mafuta, zela. Botika kombo ya Ferre Gola. Bino On s'adresser na Chantal. Na Chantal et les autres. Ezosopa bino, bobomeli Fally actualité. Oui, c'est bon. Bolobengaka Fally, il est international, na moto oboya yango te parce que partout bayokaka Fally. Mais ce qu'on a communauté na biso, au moins soki ndako no eboyi yo, ata oki wapi, bamonoka eloko te. Avant bandako, avant esika mosusu balinga, fo baparent bapambola yo. Parent ya fe ya Fally, ya Michel ya biso, biso bafani na bango nde toza baparent na bango. So tolingi yo, so toboyi yo, même ata kote mosusu baolinga yo te. Po parent na yo nde aza Nzambe na seti Kongo, eza bacentre te ya fifi ya bisika bafélicité yo. So moto abiki efira esili te, ye kangaka lelo Ferre Gola so abeti taka 3 featuring to 2 featuring na bamission oyo mokili emona badanse, Fally otema su te. Nayebi so okanga ngo lelo, die matin parler, parce que sur plan international tomonaka esenge eza bafeaturing ya fifi po bafeaturing. Balobelaka. Selon bolobelaka, mpo nga na moi na nga te, mpo Canal Plus elobela ye, bisika bele ezolobela Ferre Gola na moi te. Mais so Ferre Gola, bisika ndenge omonaka bamisa nde badanse te, so Ferre Gola abetika na bamisa oyo omona yango badanse featuring Fally, j'espère akolela, peut-être akoyina nyonso balobelaka nkombo na ye. Musique ebeba ntango basera bajazz, baseri bato baosala baanalyse, baocritiquer bamusicien nyonso bolamu na mabe. Ntango bozwa kaka kifanatisme, bamombaya babebi, bato babebisi baanalyse, bamombaya mombaya. Baza bango nyonso ebele ntango otanga. Non, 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 mombaya aza ndeko na ngai, mutu na ngai, parce que ntango oyolasaki olingi Fally mingi, mama moko ata Ferre baoyina yo. Lelo olobeli Fally mabe, olobeli Ferre mabe, lobi mutu to aza ate alobaka na netre. Yango moni ke bato ya poto bazoganyaka biso ere bakobenga bango ika bongo ika nde nani ye danse te, adanse, aza danse mpo asala makambo na ye na kindenge na aza yebi te. Nana omona poto nana star, oboyi na koanalyser makambo na yo, mais ata oboyi na yambo te, me na kolobela makambo na yo. Eloko enge esala bien ezalaki na papa sango, peut-être soki azwaki alingaki aneutraliser biloko wana nyonso, enge ezala bien mpe mpo na ye. Mais lokola biso baréputation ekende bandenge na ndenge, ngai nalobaka Gaulois te, bakomisanga Gaulois na nsima mpona na choix te, mpona moki bagaulois nde balingi nga. Bon te, mosusu balingi nga te parce que bazolinga baloba badéfaite na bango te, tu vois. Eza bongo, to arrêter nano. Lelo Fally so abike bato, oh Fally asili, moto aolobele na te oyo ya makoko, bakoko so baolobela te, esimba te. Eza faute ya bacommunicateur wana nyonso maniki bazala kolobela bato, bazofinga bato, bazoloba makambo nyonso. Mais ezalaki important na kolobela makambo. Fally neti mwana Fally abimisi nzembo, azali moto moko oleka na inaperçu te. Très bien. Inaperçu te. Mombaya bando ovandi na TVK Français, otie suki, obendi lox boye, yaya olobela te. Demi apa akima tota dev kuna akima na ye oyo susu banani yebisanga ata DJ Abdul, ata nzembo wana kutu na boîte non, nayoki abeti yango. Alobelaka ye mpe. Non te, basali Ferre, basali Fally eloko mo ezalaka te, basisi valeur ya artiste ekomi na motu moko akopese ta Fally, Fally. Voilà, les questions, bana poto bazila question oyo, bazila réponse na plutôt par rapport à l'actualité, tout le bela peu actualité, parce que awa question nyonso ezara vraiment posé parce que tout éclairci makambo nyonso. Lelo bazolo ba babeti au 12 par rapport à visa, les quelque chose parmi basoda oyo balobeli Ferre Gola, basaleli surtout marketing ya kitoko mpona baévénement na ye, mais jusque là tozwi baposition na yo te. Babi babeti au 12 et pas bureau Ferre mpona kokende France te. C'est vrai ou faux? Eza na faux, eza faux, parce que ngai mambo ya poto oyo, je vous jamais dit, naloba jamais. Nasalaka marketing na ndenge na nga kaka ya liboso. Nanu kolobaki ya 12 babeti ngai mpo ya bureau ya Ferre boye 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 boye, eza na lokuta. Mise nyonso toleka na kati ya Congo, tosalela ye promotion mpo na makambo na ye. Ngai na contrat moko te pa Ferre Gola. Attends, naloba na baémission yango nyonso, na fan ya Ferre Gola, na contrat moko te na signé na bureau ya Ferre to Ferre Gola. Il faut nakota concert nde nafutaka te, il faut nakende na baFerre Gola nafutaka te, il faut nakende voyage Ferre azokende, il faut nazala. Non, so ozalaki na kati ya clique ya Ferre Gola, mpo na yesaka so bake Braza nakendaka te, bolobaka te mpo ani. So bake Lubumbashi nake te, bolobaka te mpo na nini. Mpo so naza moto, naza base ya Ferre, naza na maclique ya papa ya Ferre. Songa mona avandaki boye, so nasali badémarche nanga poto, nakoki kozala mpe na concert wana, eza eloko te, eza problème te. Naza mpe obligé ya kokende te pa Ferre Gola, eza mpe te, naza mpe te. Bomonanga mpe tata nake te, na change maloba oyo naoloba, non, non, cesse. Mpo ye Ferre abenga nga te na osala promotion mpo ayada Ferre Gola. Nasala na part na nga parce que namona mokili comme si Ferre lokola faiblesse moko boye, lokola eloko moko ya kosakanana. Nabi non, oh, bato nyonso baoloba mponi baoboya motu oyo. Motu nyonso akomi kaka mopanzi moko mise to na mise moko, belle voix, motu moko ya kitoko. Pourquoi pas nga mpe nakóma no na part nde nalobela ye, nde natelemi nango olobela Ferre Gola, lokola mpe nalobelaka Fally, lokola mpe nalobelaka Héritier, lokola mpe nalobelaka kingani kingani kingani, parce que concert ya Fally tozala na Stade de Martyr etant que chroniqueur, etant que moto ya mosala. Mais ntango ake potaki na bato oyo bazo oyo baza bato na ye. Oyo bureau esengaki. Oyo ezalaki bureau esengaki. Soki ngai nake kota Ferre te, peut-être bureau permettre te keleke tio te. Ah bon? Nakosi ya vivi. Na mosala nyonso oyo osali yo. Oh te, eza mosala mpona kende poto te. Très bien. Soki yebi makambo na nsima na ngai oyo naganya pa Ferre Gola, yo oyeba to mpo nango ozala na Ferre, combien de personnes ka balinganga mpo nazala na Ferre Gola? Ngai nayebi, mais mpona éclaircir bato. Yebisanga nini, navandi na nga boye so na miaja ha ha kanga na okei poto. Jour jour 4. Te, eza kaka mpo na Ferre te nakende poto na Ferre, nakende poto na Ferre te. Je l'aime, Ferre Gola, je l'adore. Très bien. Je le kiffe. Très bien. C'est mon papa, nalingaka ye mingi, nasepelaka miziki, naza fan na ye. So nakangi miso, nafungoli miso boye, naomona Ferre Gola, ce Ferre Gola que j'aime. Donc so bazelaki ochanger parole, ochanger maloba, ochanger makambo nde osala liboso. Nakochanger maloba so naza Blaise créateur pa Ferre. Nakochanger maloba soki naza peut-être moko atombolo pa Ferre. Nakochanger maloba soki naza gouve le Gaulois pa Ferre. Tande naza yango te, pourquoi na changer maloba? Non, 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 eza ye nde nalingaka, eza ye miziki na ye nde nalingaka, eza ye voix na ye nde nalingaka. Est-ce que tu as eu le temps de parler avec Ferre Gola par rapport à Omoni, star asola na moto nyonso kaka facilement boye. Nga naza bapere mosusu, bandeko ebele mu nasola na bango te, nazwaka bango na retard. Namoni eka appel manqué bongo to misa monene lokola Ferre Gola, omoni eloko ya kosakanela. Arrêtez un peu, mon frère, tout ça. Il faut que se le dise, absence na yo mpe olobela ebele, absence na yo mpe wana sikoyo, wana sikoyo nde sikoyo nde fe ba ah Lekechu, ah boye boye, poso Ferre Gola alobaki na ye ke Lekechu akende to mosu asali likambo na sentiment, yo oyeba yango nde. Mais c'est pas obligé, c'est pas obligé, parce que oyo so naza na miso, soki ntango na so nazwi problème miti o Ferre, peut-être so ayoki akoassiste, akoassiste vana. Oyo naza na billet nanga business class ya Dubai, banda papa ya vasombe nano nakenda te. Très bien. Nana billet ya business class ya Dubai, c'est combien? Ba 3000 et quelques. So moto akopesa sombi obiya 3000 et quelques, moto akabelo ba 1000 dollars, ba 1500 po afuta visa 80 80 euros. Oyo esaleni mpo okende ape déjà poto, bokozala surpris. Mais bafai na yo na bamoure oyo balingaka makambo na bino bayebaki ozala absent samedi, dimanche na Adidas Arena. Wana yo moto olobi, nga nayebi na nga te. Tosolola, tosala. Wana yo moto olobi, koloba bongo te, nti ozosala kabala mabe. Juste mpe baéclairci, bazala éclairci. Bagaulois, bagladiateur, tokutana biso le 20, le 21 na Adidas Arena, point barre. Ntango nalati Adidas oyo, naboki chaînette na ngai ya 7800 dollars na nini na kingo. Nomba nous suivre partout dans le monde, émission na biso Mozindo. Mais likambo tosona, likambo oyo ça, likambo oyo ça ezoétonné moi. Jour jour 4, mais jusque là bamusicien na bavoyage te, mais ça se murmure que apparemment bazo limiter Ferre Gola bavisa. Apparemment jusque là bamusicien na bazwi na bavisa te. Nayebi te, oza journaliste, so neti lelo to bake bapimeli bamusicien ya Ferre Gola bavisa. Omoni eloko tokoki koki kolobela yango trop te. Tolobela yango kaka jour tozelaka le 20. Le 20 omonaki ayaki, ye ayaki te, ya fifi oye ayaki, oye ayaki o. Mais ndenge bazwa oloba te, bazwa oloba te. En quelque sorte, Ferre peut déjà, c'est un meilleur musicien, c'est un meilleur artiste oyo déjà ayebi kosala makambo tout oyo peut-être défaite kozala te. So moto moko azalaki te, déjà ayebi kobeta mpo Ferre ye mo ayebi noko kobwaka. So bato te, bagénérique nyonso osali succès na jet, eza babiloko oyo mo Ferre Gola abwaki. Akwa bon, peut-être akotya mpe afandi na kitaka tobetaka poto mpe etondi. Eza histoire historique kaka ngo lelo. Histoire historique. Histoire elobaka bongo, historique ekolobama mokili mobimba, monde entier. Très bien. Peut-être ye mpe azoloba so nayebaki na ngai na yango, obeta mpe kaka nga moko. Yobi kanda fala koyoka. Nini? Yobi kanda fala koyoka. Ah bon? Po eza barêve na ye ti makambo oyo. Un rêve a Fally, je te jure. C'est un artiste, mais c'est un rêve na ye. Baba biso ya mboka to si donner bango tozala bien na bango. Mais Ferre aza ne da likolo. Mais samedi dimanche faut ozala plus de double orchestre po beta ba beti samedi soit beti dimanche. Il y a double événement. So c'est que Ferre pas na double Ferre. Te orchestre. Eh, ça raison te. Aza na double Ferre. Lo abeti mususu samedi. Boye pa moto apema te. Non. Aka ye obetaka eza Ferre. Bato bakoya wana mpo eza Ferre Gola. Biso toza todiembela kaka na nsima ya Ferre Gola. C'est ça, Jésus de Nia. Juste todiembela na actualité ya Congo Liziba. Pour eza na chaîne eza visibilité ya makasi. Très bien. C'est ça. Voilà, c'est ça. Mais lelo lelo nini ozela bana bana poto bazela par rapport ya événement vu que yo toza presse ou wapi vraiment collaborer mingi par rapport à l'événement wana le 20 et le 21 bamoura bonne musique bazela nini? Bazela kaka makitoko ezoya. Ferre Gola, c'est un artiste fidèle, belle chance, belle voix, mamu kitoko. Papa Hervé nalingaka yo mingi. Papa Hervé ntango ovandi ovandi na baobi naza na bafani oyo batalaka nga mingi, basepela nanga mingi na parmi bafani oyo balingaka yo na rêvant depuis naza na âge ya 9 ans, 10 ans, je ne me trompe pas, parce que grand-mère nanga aza olinga yo mingi. Eke soki na olinga fe so omoi na s'émotionner trop na makambo ya Ferre Gola, je pense toujours la, devant la passado na grand-mère nanga. Peut-être Ferre Gola mpe ayokango, peut-être yango mona asepelisanga. Eza communion. Tant que tu avec avec elengi, c'est qu'il t'aime beaucoup, il te prend comme son fils, tu vois, c'est un père de famille. Bana miso mpe ba génération moko, j'espère zo mpe baa mikolo nayebi mpe te, peut-être bana kolo bana poto bakolaka mpe mbango mbango. Mais c'est mon papa que j'aime beaucoup. Bana poto, to soutenir l'artiste Ferre Gola, aza likolo makasi. Merci. Ferre Gola aza likolo makasi. Tokoki mosusu lanti mesi vraiment na suka, mais tomoni bafiche ebimaki, bafiche ya baprésence ya bato. Tomoni mpe présence ya Koffi Olomide etie na fiche. Ça se murmure mpe, on dirait Werrason par ozala. Est ce que présence ya 10 personnes wana? Kasi eza elakisi moto aza na étoile te, mpo ye mona aposta yango te, ye mona alobi te. Surprise ezalaka surprise, mais ntango bimi na kuku, ça veut dire que aa likolo makasi, parce que surprise babomi bango baprotege yango. Nga na moni mpe na page ya Ferre Gola basali yango te, parce que soki Ferre aposta yango te, seke eza surprise na ye. Loka public déjà esali yango, bon, seke aka Ferre asu na secret te. Nde nazomonela Ferre aza su na secret te, nyonso akosala ekomeli risque na vie. Non, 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 Ekechu ozonga, ah. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Nous sommes arrivés vraiment à la fin de cette émission. Vous qui vraiment les questions éclaircissent, là-bas, éclaircissent là-bas. Nyonso, kati émission oyo vraiment par rapport ya réponse na ye oyo wapi vraiment c'est tout bon s'attendre nango vraiment, surtout likambo ya voyage. Est ce que okende o akende? Yoka, nakende nakende te, nalingaka Ferre Gola. Mpe ntango napusana pembeni na Papa Hervé, Adidas Arena ezalaka te. Bien dit. Ntango nasalaka promotion ya Ferre Gola ya Stade de Martyr, Adidas Arena ezalaka te. Lokola eye baconcert esili te, bongo soki omemanga te na Moscou plus tard, soki États-Unis moko mpe ezoyanga na kozala, soki Brésil moko ezangi na kozala. Chacun son tour sur le chauffeur. Ne, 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 ne précipite pas. Oh ma chérie. Voilà, merci de ton personne, oh, fait cette émission. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Merci na Dani Sen Fifirenze. Vraiment, merci na bino Sobola. Merci na Grâce Basaola. Merci na Obengi Maman Jackie de Colombe, Mbote Beli Sikozali. Merci na Koka Fils, Mbote Beli Sikoza. Merci na Jonathan Dario, na Elili Kitoko oyo Peno Pesibiso. Merci na bino nyonso. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.